Shalom, bien-aimés dans le Seigneur. Que le Dieu de toute grâce apambola bino. Ezali musali na Nzambe ndeko na bino kati na nkolo Yesu Christ, Pasteur Simon Pierre Ndikai, mokambi ya etonga Assemblée chrétienne Terre Sainte oezwami na commune ya Lingwala, précisément le croisement ya Mushi Basankusu. Pour ceux qui nous suivent déjà, l'icône na ba antenne Moussous, émission nabiso ezali intitulée Dieu est amour. Nzambe aza bolingo. Alors comme c'est une première na ba antenne nabiso ya Ntingi TV, to décider to bandape na message ya bolingo. Donc lelo toko lobela l'amour du prochain. Et bandeli na makambu nyonso na lisungi na Nzambe toko ya koyekola makambu ebele wezali ko edifier libota na Nzambe. Nzambe apambola bino banso pa ibozolanda biso na engumba Congo, na Lubumbashi, na ba Congo, na est de la République, na Congo Brazzaville, y compris aussi na Kinshasa. Bandeko baninga mikati na nkolo Yesu Christ. Lisolo tozo beta lelo ezali lisolo we ezali na kati na mukanda na Nzambe. Lokola mobeko ya yambo na mibeko nyonso. Puisque na kati na likambu na Nzambe ezali na biloko ezali mutuya. Wekoki komema mutu na lobiko. Na biloko mususu wezali kolandisa manasima. Alors, Bible ezotalisa biso na Jean 3,16. Bible ezoloba que car Dieu a tant aimé le monde qu'il a donné son Fils unique, afin que quiconque croit en lui ne périsse point, mais qu'il ait la vie éternelle. Likambo tozolobela ya bolingo ya ndeko na yo ezali likambo ebandi na Nzambe, ezali likambo ebandi na bato te. Mukanda na Nzambe ezoloba ke bolingo elamukaki na kati na Nzambe. Ye moko Nzambe aza bolingo. Nzambe ye kolinga mokili, ou bien tokoloba ke baya mokili. Bible ezoloba te ke Nzambe alingaki église. Bible ezoloba te ke Nzambe alingaki basantu. Azolingaki olandanga malamu ndeko. Bible ezoloba ke Dieu a tant aimé le monde. C'est que batu Nzambe alingaki bazalaki na état ya sainteté te. Bazalaki na communion na yete. Bazali bato bakabonaki na Nzambe na ba principe na ye depuis jardin d'Eden. Bazalaki bato bazalaki considéré lokola ba ennemi na Nzambe. Mais Bible ezoloba ke Nzambe sans kota la désobéissance pe mabe ya bato Nzambe alingaki bango. Donc l'amour du prochain ezali likambo ebandi na Nzambe, ebandi na mutu te. Puisque Bible ezoloba ke na commencement Nzambe azoloba ke créons l'homme, faisons l'homme à notre image. C'est que mutu akelamaki na lilingi na Nzambe. Mutu azalaki net prochain na Nzambe. Mutu azalaki na souffle éternel, souffle na Nzambe. Mais mutu akabonaki na Nzambe pour la désobéissance. Mais malgré position ya mutu,
wezala kopesa yenzela ya ko sepelisa mepa na nzambe te ni ya kobika éternellement. La Bible ezoloba ke nzamba lingaki baya mokili. Donc d'abord il faut koyeba ke bolingo na nzambe ezalaki manifester na bato malamu te. Puisque yo okoza lozo monela makambo na sens contraire. Ya ke nzamba lingi yo mingi po simbi Bible na lipeka. Bandeko yo monaka na balabala yo zo kanisa te ke nzamba lingi bango. Te. Nzamba lingaki baya mokili nyonso. Sans kosala exception na mutu. Bible ezoloba ke tango nzamba ye kolinga baya mokili. Nzamba ye kopesa mwana na ye. Moko. Nzamba azalaki na bana mibale te. Ndeko landanga malamu. D'ailleurs nga na koloba ke tika mansozo sala. Puisque liloboyo ekobikisa yo. Nzamba azalaki na mwana moko ya linkinda. Bible ezobenge fils unique. Donc c'est la chose la plus précieuse que Dieu le Père possédait. Puisque selon Colossiens, Bible ezoloba que toute chose avait été créée par lui et pour lui. C'est que mwana ya linkinda lekaki biloko nyonso na mutuya. Nde mutu Nzamba ye kopesa pona ko démontrer bolingo na ye na bapagano. Nzamba pesi la chose la plus précieuse. Oya zalaki nango. Pona lobiko ya basumuki, ya batu nekobo, ba miyibi, batu na lokuta. Bolingo ya ndeko na yo. Alors, Nzamba pesi biso ndakisa. Ezali démonstration ya bolingo. Nzamba la kisi yango lokola ndakisa lokola exemple na église. Weko ya kobotama na bolingo na Nzambe. Pour que ebika na lolenge Nzambe abika kina mokili. Na ebandeli ya message na biso. Okozwa déjà idée ya lolenge yozo bikele. Pona koyeba soko zali komikuta na kati na mokano na Nzambe ou bien ozo sala le contraire ya penser na Nzambe. Alors Thomas Jean azo koma na mukanda na ye ya yambu na 1 Jean 4 kobanda na verset 11 kino na 16. Thomas zolo banini Andeko tokotanga. Et nous avons connu l'amour que Dieu a pour nous. Et nous y avons cru. Dieu est amour. Celui qui demeure dans l'amour demeure en Dieu. Et Dieu demeure en lui. Wanezali verset 16. Wezotelisa ke Nzambe azali bolingo. Nzamba za eloko mususu te. Yomba la mususu ozo kanisa ke Nzamba azali photo. Dengo mona kabazo dessiner. Ou bien bazo lakso ba illustration ya mutamati na mpunda na mapata. Te. Bible ezoloba ke Dieu est esprit et vie. Molimo basimba ka yango te. Molimo emona na kate. Mais forme oyo muto azali komonela Nzambe ezali forme ya bolingo. Ezali makomi et sainte. Thomas zoloba que Dieu est amour. Mais toko zonga mukesim. Pona ko banda na verset 11. Ya chapitre 4 ya premier épître ya Jean. Azoloba que bien aimé, si Dieu nous a ainsi aimé. Si Dieu nous a ainsi aimé comment? Apesi mwana na ye moko ya linkinda. Pona biso. Si kon Thomas zo comme l'église. Oyozo faire partir ma sœur, mon frère, papa, maman, sénateur, député, honorable, partenaire, l'anda liloba na Nzambe. Thomas Zoloba que si Dieu nous a ainsi aimés, nous devons aussi nous aimer les uns les autres. Personne n'a jamais vu Dieu.
si nous nous aimons les uns les autres, Dieu demeure en nous et son amour est parfait en nous. Mutoko sayote kengana sina moni nzambe o moneli wapi aza couleur nini elongine ko kanina nani na ya kasongo ou bien na ya kisalu non na kati na loba na nzambe contradiction ezate be mona ka batu mususu alali o na lala ki na lota ki nzambe o loti ndenge nini aza couleur nini ya aza esprit siko yozo le bako mona ki ndenge nini aza tantôt zo longi en kosi tantôt zo longi en mwana mutu tantôt azali mupanga ya moto tantôt azali vieillard Thomas zolo bake mutu na no moni nzambe te nzambe aza esprit mais soki tozo linga na biso c'est que nzambe aza na kati na biso pe bolingo na ye ezali parfait na kati na biso. Parlant Thomas linkolo bani soki mutu aza na bolingo te ya ndeko na ye c'est que nzambe aza na kati na ye te puisque nzambe aza bolingo e bolingo na ye a manifestaki yango na baya mokili nyonso bolingo na nzambe zo exclure mutu te nzambe azo no ki s'envole likolo na batu mabe pe batu malamu azo bimisa pe moi likolo na batu mabe pe batu malamu nani ebiso ke muto yozo kanisa ke ozo mona mabe wana nzambe azo linga ete nzambe azo linga batu nyonso soki nzambe azala ko linga batu nyonso te mbele muto yozo mona na linga ki apema te nani apese pe manabo moi c'est ça nzambe nzambe muto apesi pe manabo moi parce que yo zalaga soko ozolo balikambu ya muto ozo mona netu yo soko mi peza Gabriel pembe na nzambe ba misusu batikal na mokili te eza bongo te. Thomas Zoloba que nous connaissons que nous demeurons en lui et qu'il demeure en nous en ce qu'il nous a donné de son esprit et nous avons vu et nous attestons que le Père a envoyé le Fils comme sauveur du monde. Donc pona koyeba ke muto yo nzamba zobika na kati na ye eza le fait ya koganga na église te. Même les pharisiens bazalai koganga. Bazalai koganga. Bazalai kolata ba sultan. Bazalai kolata sultan neti ya papa sango mokonzi. Bazalai kolata sultan. Bazalai kotambola na limemia. Parce que ba nyonso bazo pesa bango mbote ya respect. Mais zamba bazalai ki na bangote. Awa Thomas Yohana zo koma mukanda na église akomeli yo ndeko yo mutozo landa ngai alobi pona koyeba ke nzambe aza na kati na yo ezali le rozo linga ndeko na yo le rozo linga ndeko na yo soki bolingo eza na kati na mutu te nzambe aza na kati na mutu wana te ata zo sala bikamu ko sala bikamu lingo lo bateke za ko sala na nzambe nani akosi yo bongo simo les magiciens sala ko sala bikamu soko tangi na mukanda na nzambe komona batu basala ki bikamu d'ailleurs Jésus yemoko bazolo banaye kazo sala bikamu na nguya Belzebul c'est que bato bazala ko ba ke nguya Belzebul ko sala pe bikamu soko oke pa ba mando no komona bazobi misamulangi na tolo ya mutu o to longoli masanga c'est ça bikamu l'air tozo tanga sozala komona batu bazoya na ba récréation azuizelo abalusi ango sucre acheli koloboe epimbondeke eza bikamu te soko sali yango ndeli nkoloba ke nzambe aza na kati na yo non nzambe na kati na mutu ezoyebana na bolingo ya ndeko na ye bolingo ya ndeko na ye na moma bolingo eza te ndeko ata osali nini nzambe nano abandi kobika na kati na yo te puisque nzambo yazo bika na kati na bayengemeni na nzela na mulimo santo kombo na ye ezali Dieu amour. Bible ezoloba te que Dieu a l'amour, Bible ezoloba que Dieu est amour.
ndenge ntoma uti kolobela biso. Bandeko mingi bazo confondre bolingo ya ndeko na vaine gloire. Na vaine gloire. Mukanda na 1 Corinthiens. 1 Corinthiens ekoki kopesa biso lumière. Chapitre 13. Toko banda na premier verset. Puisque yo bana ya mobali ozobokola na ndako. Baliaka ndenge moko na bawo ya yote. Mais ozozo soupe ozopakola na bilamba. Ozokweisa bete gogo. Lobi soki bolobi boko yepa. Pour que leur papa na bango azoya akuti soupe na bilamba. Papa lobake bana balie batondi. Mais yo na mote moyebi ke balie batondi te. Lero ko kende église. Bandi ko pesa bato ba vision, bandoto na lotela kioboy, mama boboto. Ya yo ezali vaine gloire. Ya ozolinga bato bakumisa yo koza mu Kristo. Mais na esaleli ki mu Kristo ezate. Mais yo quand Thomas Paul mayazo comme l'église à Corinthe. Dans chapitre 13. Thomas Zolobanin. Quand je parlerai les langues des hommes et des anges, si je n'ai pas la charité, je suis un airain qui résonne ou une cymbale qui retentit. En haut d'abord, Thomas Zolobela ba Christo bazana église. O bazolo ba langue. Nde batu Thomas Zolobela. Eta on koloba minoko ya batu. Na ya ba ange. Na za pamba. Soki na zangi bolingo. Yo eloko yo wele laka. Eza ya koloba langue. Ozomon. Na kopese bisakoli. Ya soko chebo na se alipeka. Je suis évangéliste. Je suis archipape. Je suis bishop. Ya komatangomba. Ndenyo sezo intéressé yo. Mais ya kenzambe abika na kati na yo. Pa moni sama na misal. Wana oza kunate. Na ba verset biblique na Twitter, na Facebook, pe na WhatsApp. Nikoloi, batu nyonso na ba réseaux sociaux baza ba pasteur. Batu nyonso baza batei. Batu nyonso baza batei. Ndeko landa malamu. Oyoka mungongo na Nzambe. Thomas okende musika. Azoloba, et quand j'aurai le don de prophétie, la science de tous les mystères et toute la connaissance, quand j'aurai même toute la foi jusqu'à transporter des montagnes, si je n'ai pas la charité, je ne suis rien. Ozolanda, yomutu, olekaka na télévision pour na kopesa bisakoli ya liwa ya batu. Ce n'est pas que ozolingo pesa prophétie. Le vrai problème avec toi, c'est que tu veux devenir célèbre. Alors derrière ta prophétie, tu ne veux que détruire bâton Zamba Satomboli. Mais ici, l'apôtre révèle quelque chose de très important. Thomas Zolobeka atana sakoli, atana zu connaissance ya ndengenin. Donc, na yeko la théologie, na yebi sabatu ke yudeli kosala boy. Soko tengami boy, oselinete Jérusalem. Soki nazangi bolingo nazapamba. Toi, tu cours derrière quoi? L'air yozoleka. Pour na ko critiquer basel na Nzambe. Ozoleka na objectif ni. Puisque na mukanda na proverbe, Bible zoloba que l'amour couvre une multitude de fautes. L'amour ne se vante point. Mais il y a yo ministère ezali basé na ko koloba mabe ya batu. C'est comme si yo za musantu. Mais Bible zoloba que ceux qui n'ont longoli potu eza na liste no yote. Mais kokende pas moninga te. Déjà le fait ya koleka na télévision pour critiquer les autres, ça prouve que tu n'as pas le Saint-Esprit de Dieu. Puisque Mukanda na Nzambe zolobe que chacun s'occupe de ses propres affaires. D'ailleurs dans proverbe Mukanda na Nzambe zolobe que même les rozo kende ntubele ko betel solo mutu mususte. Ya yo likambu na Nzambe yekoleli yango wapi? Nani atalisio yango? Qui t'a dit que le fait de prophétiser c'est ça avoir Dieu et être un bon serviteur de Dieu? Yo yebite ke mpunda prophétisaki. Oyebi mwanso azale ko landa Paul tena Silas nasim. Si Bible zolo bakazale ko prophétiser makambo solo. Mais l'air ntoma atalié. L'air ntoma atalié.
Thomas bengani esprit ya piton. C'est-à-dire que ezalaki esprit ya piton. Nde mutu ezalaki koloba na kati na ye. Mais en réalité, elle ne servait pas Dieu. La plupart les loba comme na télévision pour na kobangisa ba homme politique, kobangisa mokonzi mboka, na ba prophétie où ezali manipuler. Bazo tindika ye na camp politique songolo. Kendo lo baboué. Kendo salaboué. Tout ça c'est pour devenir célèbre. Mais en réalité bolingo ezate. Bolingo ezate. Bolingo kotindiko ya koloba liwa ya mutu na télévision te kin murapa. Bolingo kotindika yo oluka ndeko en coulisses. Oyebisa ye ke luka nzambe sambela na eteni songolo eteni pakal zamba bikisa yo. Nde bolingo ya ndeko na yo. Mais lero koloba ke bato théâtre bakokufa 3. Ceux qui bato théâtre bakufi 3 ba pasteur bakufa kate. Et qui t'a dit que ceux qui bato théâtre bakufi c'est puisque baza basumuki. Ceux qui musiciens muki la kufi c'est puisque baza musumuki. Qui t'a dit ça? Jacques akufa kite. Si bakataki mutu. Azalaki musumuki. Etienne akufa kite. Ba lapida qui est. Azalaki musumuki. Tout ça ils allaient animer na haine. Tout ça ils allaient animer na haine. Landa malam. Et quand je distribuerai tous mes biens pour la nourriture des pauvres, quand je livrerai même mon corps pour être brûlé, si je n'ai pas la charité, cela ne me sert de rien. Mukanda na zambe zolobeke soki loboko ya mwasi epesi ya mobali yebate. Ya yo epesi li ezalaka poza la réélite. Na mandature wezo ya. De soko zi 3 sacs ya semoule obengi cameraman. Soko aozo benga cameraman ndeko député. Ndeko ministre. Po ba filmer biloko pesa ki côté ansele. Ba loi wezo sala ke batu nyonso ba vivre malamu. Ovo saka yango? Ça ne t'intéresse pas. C'est la même personne. Mais c'est la même personne. Oh, il y a zone, mais moi, ça qui a ses moules. Non, moi, piodi. Pour n'a coupé ça bateau. Il y a moutazo détourné par millions. Il y a un zéla. Oh, il faut battre sur batamboulé. Mais si réellement tu as l'amour du prochain. On constate que batunion se bat vivre dans des conditions meilleures. Oh, yo, là, la kepa na yo. La condition, oh, yo, zo, là, la nanda kuna yo. Tu feras en sorte que batunion se bat vivre dans des conditions. Mais toi, tu préfères détourner des millions de dollars. Que le peuple congolais va continuer à vivre dans le dénuement. Après, yo koya ko bimaloko le bon samaritain. Na moi sac, na moi ban ya école. Mais aussi détourner bon ya ba école belé. Ce que zo na tout moi baba pour étouffer les raisonnements des gens. Ouais, zali bolingoté. Même quand je distribuerai tous mes biens, il y a des gens qui distribuent les biens pour leur propre gloire, pour leur avenir politique, pour le financement de leur ONG. Mais ça te que azo sala yango na ndenga ka lingi mutu. Non. Deko bolingo ezali eloko msusu. Bolingo ya ndeko na yo. Wezeli ko sala ke o servir ndeko. O pesa wezeli ya mutu ya. Bolingo mona ka intérêt ya mutu msusu. Bolingo bandela ka na intérêt personnel te. Zamba tala ki intérêt na yete. Les zamba zala ko pesa ko Yesu Christ. Zamba zala ko tikala na nini? Na diama. Mais ko Yesu Christ nda zala ki mokeli na biloko nyos. Mais Bible zolo be ka pesi mwana na ye ya linkind. Zamba mona ki lobiko ya baya mokili. Zambe yo kanisike bandeko. Tolo banane. Ce qui zamba pesa ka Jésus te alinga ki azala nzambe te. Biso tonga tozo sika na ye. Nani alinga ki samba na ye. Avant que Yesu Christ ya kokufela baya mokili, nani asamba ki na nzambe. Pona koloba ke otiki biso na kufa. Nani ajija ki ye. Il allait toujours rester Dieu. Mais zamba mona ki intérêt na ye te. Zamba mona ki pe lobiko na ngai. Amona ki pe lobiko na yo. C'est pourquoi azwa ki mwana na ye ya linkinda pesa ki. Eloko ezoboma église lelo. Eloko ezoboma mboka Congo. Ezali manque ya bolingo. C'est pourquoi bandeko baninga mikati na Yesu Christ tolobi ke to bandela wan. Bozo mona même bakerelo eza na ba politicien. Eza haine. Eza haine. Proverbe 10
Verset 12, que la haine excite des querelles. Soko moni bisika batu bazo yokanate. C'est puisque bolingo eza bisika wanate. Puisque Moutoisa toujours na tendance à collaborer. En 2010, lui il l'avait fait. En 2012, lui il l'avait fait. Mais pourquoi lui il a dit ça? Il faut n'a étouffer. Tout ça c'est la haine. Et conséquence, il y a haine et c'est lui qui excite querelle. Et en ce moment-là, Christ n'est pas glorifié au milieu de l'église. Et vous verrez que Bazali Kosala dit sur place. Voilà pourquoi Congo est en biloko nyos. Et puis Congo est à 85% de chrétiens. Bien que c'est un état laïque. Mais Congo est allé avancer. C'est puisque Batubazo Sambela ya bibebo. Mais en réalité, Zambazo bika na kati na bangote. En réalité, Zambazo bika na kati na bangote. Thomas Kende Musik, que la charité patiente, elle n'est point envieuse. La charité ne se vante point. Elle ne s'enfle point d'orgueil. Yayo, ezalaka ya baye bangai, maman sociale. Yayo ezalaka te ya ke osunga batu. Mais oyebi, ndeko, ezana mindele bele bayebi ba africain te. Batinda kambongo na ba ONG bazata na besoin baye babangote. Mais na ba église protestante, na ba église na mikili apote. Bazolo baka kekende kosunga babol des pays en guerre. Les riozo lukabaye bayo pona mpiodi na Thompson. Le fund waneza bolingote. Deko tozo kende. Tokoki kotanga mukanda na Nzambe. Na mukanda na Romains 13. Tozo banda na verset 8. Ezaka kantoma Paul. Azo comme l'église ya Rome. Oko benga biso, même sikoyo, même na sima émission. Na ba numéro ezali affiché. Plus 243 82 141 32 53. Ou encore plus 243 9 97 160 118. Benga biso ndeko pona losambu. Toko sunga yo même pona toli. Kolo pambola yo. Thomas Zolo Baboui. Dans le but banda na verset 8. Ne devez rien à personne, si ce n'est de vous aimer les uns les autres. Car celui qui aime les autres a accompli la loi. Ozo kama kamuntoma Zolo. Alobi kozala na nyongo ya mutu te. Kokangela mutu kanda na motema te. Nyongo oyo mukristo aza nango eza kaka ya kolinga ndeko na ye. Mukanda oyo tanga kango te. Hein? Yo za kaka kote le fait dévorant. Fo bandele na mukanda oyo. Eza na ba responsabilité na Nzambe. Eza pe na ba responsabilité ba Christ. Awan Thomas Zoloba que ne devait, c'est-à-dire que eloko yo chrétien il faut devoir na mususu. Oyo esengeli opes, ezate oyo ozozel. Yo zozel pa na Nzamba bundela yo, a défendre yo. Mais siko oyo siko esengeli opesa. Oyo ezali na ba prérogative na yo ke esengeli osal en tant que mukristo. Eza ya kolinga ndeko na yo. Ya kolinga ndeko na yo. Ne devait rien à personne. Awa Zambazo le bele mukristo. Peu importe rang social na yo. Na musalo zo sal. Yo muto chela kabatu ba poison ba kuf. Landa. Yo muto empêcha kabatu ba kutana na mukonzi. Yoka. Bible zo le ba que ne devait rien. Boza le même pas na nyongo ya mutu. Si ce n'est de vous aimer les uns les autres. Ah, Bible le bite ke linga kaka wa yazo sale lo bolam. Ah oui, Bible le bite ke linga kaka yazo kabela yo. Bible le bite ke yo mutu ya majorité linga kaka batu ya majorité. Ou bien yo mutu ya opposition linga kaka batu ya opposition. Te Bible zo le ke bo linga na ba moko pe ba mususu. Même l'air bozo voter ba loi na parlement.
bon voter na ndenge ya ozomona pe intérêt ya ba opposant na kati. Ko faire voter ba loi kaka ya wezeli ko pesa yo avantage, c'est comme si yoza o le ministre éternellement. Non. Ce n'est pas ça. Avant yos ba ministre msuba zalaki bakoleka pe ba msusu pe bakoya. Alors yoza na devoir ya kosala loko ezali na intérêt ya batunyos. Intérêt ya batunyos. Puisque oza opposant, ce qui likambwa bien salem yozo critiquer kaka. Yozo yo mona ka bolemu ya mokonzi amboka te. Yo mona ka bolemu ya bato baza na pouvoir te. Ya yo nyoso ezaka kama be. Mukolo ya yenga oza na église kembo alléluia. Na ba réseaux sociaux, joyeuse fête de Pâques, Pâques. Mais mukolo Pâques o eskazo bika na kati na yo ndeko. Mukolo Pâques azobika na kati na yo. Tozo bandelana noawa. Tozo bandelana noawa. Émission na biso ezali chaque lundi, mercredi, pe vendredi. Benga bande comme sus. Yebisa bango makambo endongo. Tolanda elobeli na Nzambe. Thomas Zobakisa lobi, en effet les commandements. Tu ne commettras point d'adultère. Tu ne tueras point. Tu ne déroberas point. Tu ne convoiteras point. Et ce qu'il peut encore y avoir se résume dans cette parole. Tu aimeras ton prochain comme toi-même. Mais c'est pas moi qui ai écrit ça. Ça c'est la parole immuable de Dieu. Prononcée par la bouche de son serviteur et saint prophète, l'apôtre Paul. Alobinyon soko loba, oto yebi kosale kobote, koyiba te, kolula te, nyon soan ezali ko se résumer na kati na commandement moko, okolinga ndeko na yo, ndengo milingi. Ozo comprendre pourquoi RDC zo décolleté. Problème ezali ya ke ko détourner te. Oya zo détourner aussi réellement il a l'amour de son prochain. Est-ce qu'on détourner? Pourquoi RDC zo décolleté? Kocha mokonzi amboka kal asalate. Ozomon. Tout ça c'est puisqu'il n'y a pas l'amour de son prochain. Il y a une catégorie de gens o bazo linga ke batika la kaka bango bongo. Ba misusu ba sepelate. Ya yiba même 50 millions. Bah, tout le monde même pas la capacité à commettre la maille à bien. Vous savez qu'ici à Kinshasa, bah, tu vas mettre la maille à Maboulou. Dans le moment où on a 50 millions dans compte bancaire. Et mouton comme on a tient l'ongia boboto. Comme un prélat, nanda kuna Nzambe. Oui. Comme on a foukami, bah photographe peut bah kangi bah tient dans les réseaux sociaux. Moment d'adoration. Tu adores qui? Tu adores qui? Tu adores qui? Thomas Zoloba que tout ce qu'il paie, oyo kokipe kozala, oyo ngana kote ya wate, oyo pe ekomami ya wate, boyeba ke bomba mina kati na commandement moko. Tu aimeras ton prochain comme toi-même. C'est que muto ya zo lingande konaye accomplir mobeko nyonso na Nzambe. Accomplir mobeko nyonso na Nzambe. Muto ya zo kanisa ke mwana moninga ko sepelepe. Oya ko kanisa ke mama vevoy. Lopango batikele na mobile na ya ko juir na ngope. Puisque ngai pe lobiler na kokufa na ebite nini bakotikala ko sala bana na ngai na mwasi na ngai. Mutu ya boy accomplir mobeko nyonso na Nzambe. Accomplir mobeko nyonso na Nzambe. Ya yo rapport soko lingo pesa pona ndeko na yo na musale ezaka ya mabe. Ezaka ya mabe. D'ailleurs il est incompétent. Il est très incompétent. Yo ndoza compétent. Nani abiso ke na mukili bazo akapona mérite. Na mukili mwana na Nzamba zozo par le moyen de la grâce. Eza mérite te. Yo zakaka ko matse incompétence ya batu mususu. Yo ndoza compétent. Yo bi batu boni bazo ba français ko lega yo. Il y a des gens qui vous parlent 70 langues. Mais besoin de chômage. Oui bien noté. Donc yo zo kanisa ke posto yo za wana c'est plus que yo mérité. C'est ce que tu penses.
Zambo ya lingi yo asali yo ngolo ozomone mutu pamba pour que yo ya komatisa incompétence ya mutu mususu. Il a étudié où? Yo lingaka tanga wapi? Toi tu as étudié où? Et qui t'a dit d'ailleurs que pour réussir la vie, il faut avoir étudié quelque part? Tous les grands de ce monde batanga ki wapi? Kaka na ba université ya likolo. Oh, weza motema likundu. Motema mabe. Nde komi kolobisa yo. Nde komi kolobisa yo. Boyebi bolingo ezali kotindika mutu asala sacrifice. Pona mutu. Sans kotala oyazo gaspiller. Bible ezotel sebiso na Genèse 29 que Jacob andimaki kosala 14 ans pona mwasi na ye Rachel. Puisque azalaki kolinga ye. Eloko ezosala ke batu mingi même lelo bazo servir mboka te. Même batu na nzambe mingi bazo veiller kaka na mabumu na bango. C'est puisque bolingo ezate. Soki mutu aza na bolingo akeli bota na nzambe soso la vérité. Ako se focaliser kaka na ba offrande te. Ako yebisa batu vérité. Les gens étouffent la vérité. Les gens étouffent la vérité. Les gens se focalisent na babilo ko ezeli a pam pam. Les gens ne veulent pas servir la République. Prêcher correctement la bonne nouvelle, ça non. Chacun a na ba regard focalisé na ba intérêt na ye. Na somba mutuka, na somba lopango. Na somba bandaku na Afrique du Sud pe na Canada. Mais servir le peuple, non. Non. Servir le peuple, non. Bandeko. 2 Pierre 4. Ezolobaké, l'amour couvre une multitude de fautes. L'amour couvre une multitude de fautes. Mobali alingi mwasi na ye akotangela ye bambeba te. Place bolingo ezali mabe ezali étouffé. Mutu soki alingi mwana na ye akolinga kobimisa ba faiblesse ya mwana na ye te. Et soko moni mutu azali kotombola toujours faiblesse ya pasteur na ye. Faiblesse ya moninga na ye pasteur. Ce n'est pas qu'alingi na ye te. Non, eza en mutu ezo sala ye. En nde mutu ezo sala ye. Ya kendenge nini ya matibongo. Bisonyo stoko mateloko la ye te. Te komatezo dépendre na biso te komatezo dépendre na Nzambe. Soki Nzambe asali mutu ngolu kumisa Nzambe. Zela tour na yo koya. Pe Nzambe asala teke na mokili batu nyonso basala ba pasteur aminene bayebani. Non non. D'ailleurs même na Bible on bino bozo tanga bandeko. Les 3 colonnes de l'église, Pierre, Jean na Jacques. Okoye bisanga miracle Jacques asalaki. Na miracle Jean asalaki. Okoye bisanga yango. Et pourquoi yozo luka kozala munene na makasi? Hein? Okoye bisanga prophétie André apesaki. Na Bible lao. To bandela na nuana. Bolingo ya ndeko na yo. Bolingo ya ndeko na yo. Bandeko tozo kende muke muke pona kosukisa. Tozo kende muke muke pona kosukisa. Na mukanda na Nzambe na Luc 10. Toko suke la wana. Obete le moninga lisolo. Awo zo landanga soza yo moko. Mais ozana Nzambe. Ye mutazo lobela yo. Ozana Nzambe. Ye mutazo lobela yo. Ozotela gauche droite ozo makamuna sala kandenge nini ya zolo bayango. Te Nzambe azawana. Dieu est omniprésent. Dieu est omniprésent. Dans Luc, l'évangéliste Luc nous révèle quelque chose, une histoire. À partir, il y a verset 25, il y a chapitre 10. Bible est un docteur de la loi. Ayaki kokuta nana docteur Jésus. Le docteur de la grâce. Lui, il était docteur et à loi. Ayako kutanana docteur et à grâce. Le consommateur de la foi. Atunia lobi mokonzi. Nasala nini pona ko hériter bokonzi na Nzambe.
Kolo atuni ya lobi na mukanda na nzambe bakomi nini na mobeko za nango ya yanoli alobi bakomi que tu aimeras l'Éternel ton Dieu de tout ton cœur, de toute ton âme et de toute ta force, et tu aimeras ton prochain comme toi-même. Docteur ya loi azotuna ye c'est qui mon prochain? Ozomona biloko ezo échappé na batu mingi. Ya mutu asali théologie na Allemagne, asali na États-Unis, na Afrique du Sud. Mais ba notion élémentaire ya koyeba prochain na ye azo maîtriser yango te. Est-ce que c'est mutu asali boye musumuki? C'est que mutu asali boye musumuki. Ya azomona masumu partout, mais masumu orgeza na motema na ye. Malgré ba diplôme azanango na ba verset biblique. Jésus a bandi ko betele lisolo pour so la prochaine ye. Puisque depuis to bandaki enseignement, okoza lozo mituna mutuno lobi mais mutuna nzamba lobi malam. Mais prochain o yazo lobi le prochain koza la nani. C'est peut-être la question que tu te poses. La question que tu te poses. Alors Jésus a zo bisa lobi mukolo moko de komoko utaki na Jérusalem. Azo kende abimi Jérusalem. Azo kende na Jéricho. Jérusalem, ville de paix, cité de paix. Mutazo bimakuna. Wana nazali ko exhorter yo mwana na Nzambe. Ko bima na église te. Bisika Nzamba tiki kimya na ye. O mokile ko pesa bisote. Soko bimi na église okokutana na likama. Luka Nzambe. Yo pe muto bundisa ke église tika. Église balonga ka yangote. Tika ko bundisa ba pasteur. Ozo s'acharner likolo na batu na Nzambe, c'est pour décourager les âmes. Oza serviteur ya Satan. Yo muto zali ko exposer ba nudité ya batu, oza serviteur ya Satan. Bible zolo kende kwa ye kokutana na ba brigands. Quand on sort dans la cité de paix, on rencontre des brigands, des malfaiteurs spirituels, des assaillants spirituels. Ba brigand ba betiye. Ndenge basi ba betiyo. Ba botolier misol, ba botolier libal. Ba botolier ban, ba botolier musala. Ba tikiye pamba alagoni. Azokuf. Bible zolo beke sacrificateur lekiwana. Nganga Nzambe oyo ayeba kamasumu na malamu. Oya zalaka toujours prêt ya kolobeke wana za musumuki. Sineti yo. Oyebi basumuki nyonso ya famille ya aveni. Basumuki nyonso ya Congo yo. Ba pasteur nyonso ya loge yo yebi bango. Yo kakande mon centre Ange Gabriel. Eloko ezangi ezani ni mapapu. Yako pesa nango message. Bible zolo beke sacrificateur leki. Puisqu'il y avait une loi que sacrificateur a ko simbe bembete. Ce qui a simbe bembe a komi suye. Alors pour n'ande ko sacrificateur wa monique oyo, c'est un homme impur. Puisque façon atikala kinetazo pe maliwa. Yo mutuna Nzambe mais ozana catégorie bato pesa quand même pas mbote na loboko. Soko telier. C'est comme si on moni eloko moko bo on dirait on moni dal ya wese. Mutuna Nzambe, pasteur, archipop, archibishop, archevêque. Bible zolo ke sacrificateur aleki. Lévite paye. Mulewi famille ya banganga Nzambe. Tokolo beke azalaki ata mwasi ya pasteur, grand frère ya pasteur ou bien mwana pasteur. Ye pa teli kaka na musika lobi, omeni babeti boy. Sumuki. Bandeko nyonso bazoleka. Bazali bandeko ya ndeko babeti. Puisque azalaki ko ute Jérusalem, c'est kazalaki juif. Sacrificateur muyude. Muleu. Bazoleka. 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 Ndenge ba pasteur balekaka. Ba glace ya mitu kaka likolo. Okomona aveugle aza na nzela te.
oyo bitumba ya famille bête azangi même lip oko kitisa glace te opese même 1000 francs awo ozoleka so yo uti ko kongola mabonza ozwi ba dollar kilikili chiffre 7 chiffre 3 na chiffre 20 nyonso kongoli siko oyo babeti oyo na ba brigand ya famille ya quartier okotele mate malamu kaka yo lia prochain na yo kaka mama oyo achaka envelope ya munene nde ozogende kotala na matanga oyo achaka te yaye matango koleka te ndeko bongola motema liloboy esimba yo kolwa bikisa yo ndeko benga biso na plus de 143 82 141 32 53 09 97 160 118 ou bien encore Koutabiso na Assemblée chrétienne Terre Sainte, croisement Mouchi, Basankus, dans la commune Yalingwala. Au Koutabakomi église Terre Sainte, Tozaliwana. Bien-aimé dans le Seigneur, Bible Zolobeke, un Samaritain aïe. Azala qui peut coller. Un Samaritain oy, Azali considéré le col païen. Naba sacrificateur. Sans mélanger. Mupagan. Omoni bato yo mona ka bapagan. Batuana zamba yebi bango. Batuana zamba yebi bango. Ba oyo zo mona bapagan wana. Zamba yebi bango. Samarita ye amoni babeti mutu. Bible ezo le bakapusa ni pembeni. Ezo na bapagan ebele oyo zo kaseke baza bapagan mais bazo pusa na pembeni ya bato bazo nyokwama. Bazo pusa na pembeni ya bato bazo nyokwama. Bazana mitema ya bonzambe yo mutoza na église mikolo nyonso motema ya bonzambe za na ngote. C'est pourquoi Bible zolo que je leur dirai je ne vous ai jamais connu. Oh Seigneur, nous avons chassé des démons en ton nom. Opéra des miracles, je ne vous ai jamais connu. Moussamaria s'occupe na ndeko abande bapota atie mafuta asalinyo so koka kosala azwina mbongo atikeli mutu ya hotel alobi s'occuper na ye l'air na kozonga na koya kozongisela yo soko utiliser surprise o bolingo ya ndenge nini muto yebite muto tikala komona te ozo sala nyonso na intérêt nini muto za la gonia lingia kufa. Jésus aye kotuna docteur ya loi ndenga zo tuna yo yebi mingi alobi na bandeko misato qui est son prochain. Docteur ya loi alobi son prochain ezali oyo asungaki ye. Jésus ayebisi alobi yo pe kende sala bongo okokota na bokonzi na Nzambe. Ozo comprendre que bokonzi na Nzambe eza lié na baki chaka na mabina te. Bokonzi na Nzambe ezali lié na muto motema na ye eza neti ya Nzambe. Muto yaza na bolingo ya ndeko na ye. Yoko kanisa kaza musumu okokamwa akozala na makolo ya Abraham, akozala na mesa moko na Isaac na Jacob. Zamba ko effacer mabunga na ye. Puisque Bible zoloba que l'amour couvre une multitude de fautes. Soko lingi zamba effacer mabunga na yo, zala na bolingo ya ndeko na yo. Zala ni mena sentiment ya bolingo. Ne devez rien à personne si ce n'est de vous aimer les uns et les autres. Dieu est amour. Dieu, c'est Jésus-Christ. Dieu, c'est le Saint-Esprit de Dieu. Et c'est l'esprit d'amour. Ce qui a zobika na kati na mutu, il faut mutu ya zalanime na sentiment ya bolingo, ya kolinga ndeko na ye. Zamba pambo la bino, pona lelo to sukeliao, contact nyonso bobenga biso na ba numero ezali affiché. Boya koluka biso na basan kusumushi, Assemblée chrétienne Terre Sainte, service ya prophétie ezali mukolo nyonso, consultation prophétique. Culte ezali mukolo nyonso de 17h à 19h pona kotosa mibeko ya bakonzi. Dimanche tozawana de 8h à 10h juste.
boko benga biso plus 243 82 141 32 53. Tozo kutana mercredi na même heure. Tokoya kofongola mabomba mina nzambe mususu. Oyo mulimu na nzambe kocha biso na lolemu. Me pona butu na lelo tika nzambe oya Israel, nzambe bolingo apambola bino nyonso Église Corps du Christ bipai bozolanda biso. Totiki bino. À la prochaine occasion. Zamba pambola bino.